Tosi tofingami, décision eye na suka, trop tard. Trop tard. Donc fallait décision ya avant. Trop tard pamba papa nanga, trop tard. Na Gabi nde na vérité na linga ko pona. Nga na kokufa pona vérité. J'ai dit la vérité na kokobomba te. Asa likambo motema nake etongaka pembeni. Non non. Nga na soni soni lokola bino te botongaka pembeni pembeni. Naloba clair. Ozala motema makasi po ofingama trop. Bongo kofinga kofinga elobaka na ngai nga sikoyo bato bapesa bato mbongo finga Gabriel malona ba babolole. Nga nafinga malana naza nga na ndako na ngai na vai na ngai na olia na nga fufu na ngai. Nayebisa yo. Amesana kofinga nga akoli na kofinga. Vraiment. Mozala na motema. Nabandi mosala na age nini? Nabanda kofinga banda banda mosala oyo. Kitoko elekaki makasi bato balingi nga te. Bamisusu bazolinga nga. Kofinga na kofinga tina age yo pesi mutu zwa $100 finga Gabriel. Nde esala nani? Eloni oyo nga nafingama te oyeba kofinga ngo ngo ekobangisa nga. Biso to regretter mpo bafingaki Elombe c'est tout. Bakofima président Elombe te. Ozoka oyo tozo regretter nango yango. Biso tosi mpona Mobange, mobange. Omobange mokola ba mama top. Omobange. Omobange. Yo aposo ba age. Omobange. Omokola ba mama top. O mokolo ya ba mama shako. Mama makambo mama makambo tunga na mokolo na ba. Mama alinga. Na ba mama alinga. Mama abipeni. Bango tu. Mama aboli. Omobange. O comprendre ye te. Ana zoom te. Oya kozwa nge elongi pembeni boye tolinga. Banganga balimwisanga na mokili. Pembe na bango. Bango nde bakokufa. Bango nde bakokende. Nga naza kaka. Na bakisi mbula te. Oui. Ah, maboko mpona ya Gabi. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire ya Gabi. Joyeux anniversaire. Nakokufa te, nakobika nde. Vérité, vérité. Bato bazali banganga. Eswaka, eh. Oh, Yahweh kumama. Oh, Yahweh kumama na yo, elombe Yahweh kumama. Libanga na talo, kumama na yo, eh, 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 eh. Hale boye, oh. Te, otia tokata wana. Otina ya 6 minutes te. Yanga aisuki na nini? Bon moluba aza ya ndeni. Oh, aloba te poana. Aloba nini? Baza ebele, ata na pesi forme. Abi mkongo moko munene. Ye moto alobi. Boni boye nene. Monoko ye moko ya Gabi, kabini nanga. Na mokongo ngo asali mabe na moluba ngo. Batonga ye bakoki kolia na ye na ofele. Bato bati bafingami, Elombe asa fingami, donc Elombe afingami déjà. Trop tard ya mbola yo. Ntango apambola bongo. Makambo ezofungama. Ya Gabi oyebi. Nakomi kaka kuna mama. Nasala nanga fete bato baya te. Ata mpe baye bakotonga kaka yo ti. Bakotonga kaka. Balie bameli batongi. Eza kaka bongo. Seke etika na. Topesaka ba orphelin. Ah, mais idée eza kitoko ya Gabi. On a vu que tout kuna tozalaki kaka na bango, toliaki na bango, tout mpe esu namoni en tout cas boye pena bien. Ah, na place que bato baya balie bameli batongi, mais na tondimi bana orphelinat batonga. Toliaki bien te. Toliaki bien te. Voilà. Oh, toliaki bien te. Toliaki bien te. Ceci, cela. Tomoni elamba alataki. Elamba nga nalataka nanga te. Lokola ketch. Ketch. Nga nakende kokangama na biloko na bino kosalaka wana barobi ebele ebele. Boyebi na bakado te. Eh, biso toyemba te. Anniversaire Gabriel Bolembo. Joyeux anniversaire. Merci. Mobanya solo solo. Ba Marie Jeanne bazalaki na tongo na na lomboto, bayaki tongo. Namonaki Bayaki surprise ya koyembela. osala yo. Camarade wana botayi. Bongo moto nayebisi bino somo. Bonne chérie. Voilà donc. Tumba tumba, bopesa wana otishi mona lia na yoka nzala na Na lite. kati asepeli alias Eloko mona oyo. na grignoter. Na ba Eh, babi fo oliaka na ndako. Eh, Oyo eza ba- biloko- oyo eza babiloko ya bana orphelin. Nzambe akorécompense yo. To aliaka na ba orphelin. Nzambe afutaka ye azosalaka yo Nakufi sentir. moto. Mais olesi bato bakotonga yo yango yaka mpe aboyi abi plus jamais anniversaire nde na ba orphelin. Ba orphelin kaka. Voilà. Bango nde kaka nakokende na bango. Ok, ya Gabi natiaki eza mikuse. Nakokende na bango kitoko. Nga natiaki ya milai. Oyo eloko litoyi wana eza boye. Eza or te, eza garantie. Mais nene oki libala miso elekaki na TV Kuna bakanga gâteau batonga. mwa zati. Nga kutu Oyo osala na bien kuna te. obombaki yango. Nga ba biloko na bino oyo nga nalataka makasi, nga na kuna te. Eh. Na polo, collant, bien jean, ketch. Basket. Wana eza leki. Robi, eh, robi, talon, ceinture, komona nga nango. Eh, nakokoka te. Bandaka nakoka yango te. Bebango ye yo. Ouais. Kolia na ye. Ya Gabi abotami me mbanga danger yaya. Oh, mbanga. Bayaka makambo ezoleka mpe ya lisusu ozomona. Te talinga te. Nga na na anniversaire na nga. Yo lelo oza no bébé. Oh oh oh. Makambo elekela YouTube etalinga te. Ok nango mutu wapi. Eh, nake nango etalinga. Mais babi oyo oyeba makambo ebele. Nayebi, mais etalinga mpe kaka te. Goitre nde yo olingaka goitre. Ese ebimaki epa Vincent. Ebimaki déjà. Ebimaki Mais sous te. oyo sikoyo babi eza somo. Eza su te. Ah. Mais boki ba ye Wana Gabi. bino mpo bobundana nango. Ye Gabi alobaka ne bon mais eloko Gabi ebimaka. osuflaka kaka Bobundana nango. Te na osufle mutu te. Nayebi eloko te. Source nde Gabriel. Nayebi eloko te. Oyo mpe na mariage oyaka te. Mariage ana. Ya Dacosta. Te ayebi tina nini nayaki te nayebi tina Ah. Futaka ye mais azwaka Ah, ozwi baresi. Ok. Ayebi. Wana leki na ye. Mais moi liloba kaka. Liloba eza te. Liloba eza te. Na mwa nungunungu wana ezosala. Nungunungu oyo wapi? Nene, totuni makambo ya libala na yo te. Toza dosa libala te. Anniversaire. Remi ozalaka nde moto andoki ya Yo bobomba libala toyebaka te. Eh, bobalukele bandoki. Eh, Ya Bobalukele Gabi nde kamera. nayebisaka biso. Obombaka. Ya Gabi nde moto alobaka ngo na émission. Babi na nalala na papa ti 4 heures. Libala na eloko video. sengo, jamais moto abomba. Donc, kala te soki okoma wana posa nango, bomona yango kala te. Ah, ok, ondimi. Eh. Eh, nandimi na wangana nde. Eh, ere oyo, na internet asali eza te, nazwi libala nake wangana. Eva bato. Sikoyo elobeli ezali nano soso te. Nazozo te, namati mpe luzizila te. Namati mpe nini te. Yo bozalaka monoko lokola famille, eh. Oyo famille nini oyo? Te, po alingi kaka naloba, na Famille ndimi te nini oyo? Famille oyo, famille oyo, famille nini? Touti mpe kokufela na nini na ngai te. Hey. Yoka enveloppe. Ele yoka loja. Mais nana na likambo ezoleka yo osala baanalyse tomoni ndenge Dacosta Mais oyo eza anniversaire. bato mwa mobulu kaka ya Tosala mosala, tokokutana papa, tosala analyse. Ezaka occasion. Eh, babi ya Gabi nde moto alobaka bien. likambo Te ya Gabi oloba te. Naka kipe na makambo te mpo nauti na matanga ti. Boyebi so touti après na tire ma attention. na likolo likolo nde oyoka koloba ndeni Eloko koloba te makasi ezali. Makasi neti nini. Age obi menacé. Age eza menace en tout cas. Merci prince azo zonga ma. Ah, nene tika bato na ya Gabi aleki yo na loba. Eh, ale naleki na koloba. Yo olekaka ye. Ya Gabi aleki. Ya linga ameka yo mais esimbaka. Gabi olobi ka véritable Nasepeli longa asepeli ka. Eh, lelo anniversaire na nga. Na bebe. Nayebi oloba te. Oyo akofinga moto na kombo na ye na chaîne. Nayebi oloba te na bebe. Eloko en tout cas maman. Mais décision oyo Ye wana azoba makambo ngai Mambo makambo na bino te, ngai tala TV bravo te. na mama. Ya Gabi abi ayebi te. Bravo yaya, bravo vraiment. En tout cas nabaki ata so na sengo merci te nazala kimia. Eh, donc nazala kimia te eloko mato ndoluka yango oyo esalela biso tu. Ah, bato basi bafingami. Biso caméra na biso intérêt na biso eza pa ya Gabi. eh. Bato basi bafingami. Eza problème te. Oyo lelo toyaki kotala nde oyo. Ata chaîne. Te, asala yango topuse Ya ete. Gabi. Otanga azwaki ide biso moto otindi ete. Tozali Tika. Abwaki déjà. Kota. Oyo ya Fala Gabi. sala yango avant. Bakwisa oyo baotumba ngo kitoko ya Gabi. Eh, ngai na saison na biloko na babiloko na ndenge okenda na bagambela te. Ngai saison na biloko na biloko ya naturel. Ah, ok. otyaka baclou de girofle Te. Otyaka nini? Natyaka bacube, natyaka ka ba banini ba eloko nini, natyaka kutu biloko wana te, natyaka pilipili, natyaka pilipili ba ayi, batangawisi, ba muscade, na biloko bongo ni litungulu ni nini ndeni. Ya Gaby, olambaka trop, olingi kolamba mingi, est ce que ozala mpe na idée ya kofongolisa restaurant? Naza na anniversaire lelo. Ya Gaby, vite fait ka décision ndeko no azwi. Te, tozo fete a toza na fete botuna age. Biso tosi mpona mobange omobange mokola bamama top. Omobange, omobange wana mposo yeba age. Omobange, omokola bamama top, omokolo ya bamama shako, bamama makambo tunga na mokolo na bango. Mama alinga. Na bamama alinga. Mama abipeni. Bango tu. Mama aboli. Omobange ocomprendre ye te, ana zoom te, oya kozwa nge elongi pembeni boye. Ya Gaby, otyelanga bo. Yo osala Remi direct, ekende saka na Remi. C'est direct, tobanda ndambo ndambo etina orphelinat, soki osisi tobwaki mbango. Osobwaka kiti. Non, nabwaki te. Yo presi zwanga na telefone, olingoki eza épisode no kuna. Nga alobi bato mpe na okende toko. Nde osalaki epa Rena te. Yo so Remi ayekamba moko bozotindatinda. Mais ya Gaby, mais après orphelinat, mwa place mwa bato baofanda ezali, oboyi no bapanza na bango? Place na ndene eza te. Osélectionne mwa bato. Te. Aboyi na ye bato. Nga nake orphelinat, na sisi na orphelinat, nazongi ndako. Merci beaucoup. Naye koteka mapango na nga na nata kaza, apesa biso banini, toteki biso na bacommissionnaire. Naye kozela bato bayosomba mabele, napesa bango 17 heures. Yana na profite mpo pesa mpe numero po bato ebele mpa poto baomitungisama par rapport ya numero na yo. Bazomitungisama te, baokozama na numero. Te, bamisusu. 089 65 61 779 084 eh menacé 089 65 61 779. Bamapango mpena. Numero nanga yango wana. Bobenga mpena. Naa nanga moteki. Akomini na kopa moteki. Ngai akomi nanga kotekaka tekaka pamba pamba makambo na ya Youtube wana, na bofingaka bato po bozwaka basuccès, ngai nazokoka yango susu te. Mais ya Gaby, ndenge yo ozala motema makasi po ofingama trop. Bongo kofinga, kofingela bana nga siko bato bapesa bato mbongo, finga Gabriel malanga ba babolole. Nga nafinga malanga, azanga na ndako na ngai, na vai na ngai, naolia nanga fufu na ngai. Nayebisa yo. Amesana kofinga, nga akoli na kofinga. Vraiment, mozala na motema. Nabandi mosala na age nini? Nabanda kofinga, banda banda mosala oyo kitoko elekaki makasi, bato balingi nga te, bamisusu bazolinga nga. Kofinga na kofinga ntina age yo pesi motu zwa 100 dollar, finga Gabriel, nde esala nani eloni elonga nafingama te, oyeba kofinga ngongo ekobangisanga biso toregreteka mpo bafingaki Elombe, c'est tout. Bakofinga président Elombe te. Ozoka oyo tozoregrete nango yango wana, tosi tofingami, décision eye na suka, trop tard, trop tard. Donc fallait décision ya avant. Trop tard pamba, papa nanga, trop tard. Ya Gaby nde na vérité nalingako mpona. Trop tard, ngai nakokufa mpona vérité. J'ai dit la vérité, nakokobomba te. Natia likambo motema naki etongaka pembeni, non non, ngai nasongisongi lokola bino te, botongaka pembeni pembeni. Nalobaka clair, c'est tout. Yo nde bomona yango, toute la vérité n'est pas bonne à dire, ngai amona yango bonne à dire. Kobangaka motu te, osengaka mpe ata ndeko moko te, kabelaka ata mwa 200, mwa 300. Mpona nini nakosenga kabela na 300 na sens mpo nga mona na 300, nga monaka ba 500, ka ba 300, nakosenga motu ndenge e bino olingaka bato bayelaka bino bazovimba. Nga nayaka ndenge moko, nga asamela bima na ndenge moko, nazala nango, nazala nango te, naza le même. Yes. Oyeba te. En tout cas, fallait décision ya avant. Nasala boye. Atika nini? Monoko na ye mo moto azoloba bonga na oloba yo opekisa ye. Batiela ye wana ozotuna. Mais ya Gabi nde motema motema na oyo ezalaka ndenge nini? Parce que Mais ya Gabi, nga mpe na question moko nazotuna yo. Mpona? Non, question wana lelo eza jour ya mbotama na yo. Ya Gabi, olobi bien. Bana na yo bazalaka ndeni na yo? Bana te, mpo bana déjà bazalaka déjà bien. Geta tomonaka alingaka mama ne makasi, mama alingaka Geta makasi. Ya Gabi, lelo oyo eza jour ya mbotama na yo, bato oyo yo blessa baolanda yo te. Bato oyo yo blessa baolanda yo. Ya na motu moko oyo oyebi, nga mpe natunaki ye question moko boye. Image yango nakokotisa yango na bai, nazela nao matanga, mais na motema esimba te mpo nazongisa yango. Mais eza na bato oyo mosusu bobesaka mwa libaku. Neti na nini? So olingi likambo wana te, kosala yango te. Baku osalaki yango mpo wana, osalaki yango mpo wana yanga nde babombaka e nga kutu bazokotelanga mpina banganga balimwisanga na mokili pembe na bango. Bango nde bakokufa, bango nde bakokende. Nga naza kaka na bakisi mbula te. Oui. Ah, maboko mpona ya Gabi. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire, ya Gabi! Joyeux anniversaire! Joli te kaka boye. Ya Gabi, oloba nini ne? Mbongo mpe ye. Mbongo ye, mbongo mpe ye. Nakokufa te, nakobika nde. Vérité, vérité. Bato bakozali banganga eswaka. Nene Botai. Bakongo mibale, baluba mibale. Na muluba ndeni. Mokongo moko monene. Anniversaire, Tati. Joyeux anniversaire. Oyo bato bananata kaza ye. Voilà. Atie na ye te. Na ndenge afandi, atie na ye te. Omoni, oya kopose na question mpo babata bilobelo bafandi ya Te, question na nga nde orépondre nga kaka na question na nga, c'est Merci na répondre. Ok, Muchopi, bonjour. Muchopi. Aomonte. To bangumbi kingo wana mpe. Ya omono awa oye tongo tongo boye ndeni? Ero toya tongo, yaya, ero tongo. Tongo. Kozemisaka mabe, bato balobaki na sundoli ndako na ye mpo yaya ainvite ngai, leki na ye, mpo na anniversaire okende kolia na baorphelin. Yango wana petit na ye aza awa, biso batumba love. Yaya alobi tara leki na ngai soda makasi na internet mikolo oyo, tala kaka. Muchopi, question mpenza fo natuna yo, nalongoli yo nano na monde ya Mama, tosa mosala. Otuna ona question na monde ya théâtre, baguerre oyo, Muchopi, bozokende nango ti wapi? Mpo biso toza na mposa bosalela biso mosala. Bokomi mingi na baguerre, bozomema biso wapi vraiment? Question na ngai na pose, répondre ngai. Olobi? Nalobi boye, nazopose yo question tant que chroniqueuse te, nazopose yo question tant que comédienne. Sikoyo baguerre oyo bino bokoma omema biso boye, ole bosalela biso mosala kitoko, to félicité bino ke te basalaki film na bango ezalaki kitoko makasi, tour oyo bobandela so bosala film ya kitoko, mais bokoma omema biso na baguerre. Makambo oyo tookende nango ti wapi vraiment finalement? Guerre oyo kasi yango tooluka eza te neti na Congo guerre eza te. Te, guerre na bino bacomédien. Guerre na biso bacomédien ndesi nga nasalaka guerre te, nayebi no nde babandaka guerre te, parce que moto abundaka guerre fasi bamunduki. Fasimba lichette. Sikoyo ngai nasimbaka na ngai eloko te, ngai sikoyo mosala na ngai eza te, ngai no mpo tozala na guerre, batie ngai no na scène, nene botai tobeta na ngai na ye nde yango nde guerre. Mais baoyo nyonso baoya eza nango na internet wana eza nango babase baloisir, bato baoluka bakotisa bavi na bango. Mais ntango oloba baloisir, mais ekoma mpe kokangisa bato kaka bino booloba babase baloisir, mais toyoka wana bafundaki ye, baporte ye plainte, yo olobaka eza loisir ndeni. Bomoni deja bapesi biso deja mandat d'amener, tobenga ngo manda. Olobi mabe balimwisi sene, olobi mabe okesamba. Sikoyo elakisi ke biso mo motu na biso esala chaîne oniokwami nango boye. Après sikoyo bakangi yo chaîne, il faut biso mo conscience na biso esala. Mais cette interdiction wana ya koloba na nkombo ya moto, kotia miniature na ye, otaleka te na nkombo nanga mpona kofinga mpona yo, elobeli yo nini? Lecture nini osali na ngo? Nga mpo na nga elobelaka nga mabe, mais toyei kokuta yango parce que biso oyebani na biso masolo ya YouTube te, tomoni ka batiaka miniature, basangisaka beko etalama nde lelo tokóma bafaux titre, tokóma na bafaux compte ya kofinga bato ya baminiature. Eza na bato babandaka yango mpe bato babandaka yango moko bazwa décision ka makambo esila esila nango. Bitumba mpe tomona na mboka, bitumba ebundami na mboka, mais so bakonzi batie mpe fin, esila nango. Nasepeli lokola bandeko na biso bakomi comprendre mpenza ke nkombo na bango bato ebele bakomi koprofite na yango. Bapekisi couvre-feu, mokonzi ya mboka alobi ke couvre-feu te, soda zwa motu tie na ye boye, ye siko moyibi angi aprofite na yango. So bakolo bakombo, bakolo makambo bakomi siko koboya te. Tolobaka nga na ye mpona kotanga nkombo ya bato te, ozomona bakolo makambo siko bango boya parce que komona moye komo okoma sali. Eyaya navandi kaka beloko olamukeli moto bofinga ata kutu yango eza kitoko te. Yango omoni lelo oyo tosenga tosala mosala kaka, tosala mosala. So osali mosala na yo, bato baosepela na yo. Yango kofinga ekomi ofingisa biso mpe mabe mpe yango bato bango mobaye biso na otala motiopi te mpo afingaka na otala te mpo ye alobela na motu boye, yango nde ebebisa biso mosala na biso. Mais nalingi na félicité. Ofélicité nga mama, kanga son kuna. Na félicité o mokie kaka naye na nsima naye okomi otourne quand même bagag, eza facile c'est-à-dire oza na mission, otya mpe mwa mbongo ya mwa moke sika bozwi na yo, tobengisa mpe mwa 4 personnes, mwa 5 personnes, batourne mpe gag kotala ndenge oye na nsima. En tout cas sana flatte, naloba même Renate, nayebisa Renate, donc nabai vraiment Mutiopi aza vieux pour féliciter à part bémission, ozokolisa mpe mwa bagag, eloko nyonso mpe bandaka mabe. Mais lundi mpe na profite mpe nayebisa bandeko na nga, lundi naobanda film, tobanda film, tokende o malembe malembe, Nzambe akosunga biso kaka mpo mosala nanga eza nde théâtre. Nga naye na makambo kofinga te, naye na makambo ya polémique te, toyaka kaka au milieu du village ya kobongisa, mais fo nalakisa bato mpe chaîne nanga mpe eza mpona mosala mpe bato ya théâtre baya mpe pa na Donc ngai. interdiction na ekangi mpe yo, donc lobi tomona te otangi bakombo ya bairano bamisi lolo démarre bango na Te, bango te, bango te. Nakotanga nkombo ya Mam Sisila, nakotanga nkombo ya Bellevie Kandila patrona, bango nde oyo nde eza likambo, le reste wana. Et puis na ndenge ya bien. Na ndenge Alobi ya na ndenge ya bien. bien. Bon, bino nde bolingo basango mabe, bapekisi batanga nkombo te, ça veut dire naye te songo amoni message. Ça veut dire c'est-à-dire même salembi akomi classe na nkombo na ye mpo bato bakomisa lokola comex, ozwi nkombo na ye, otie yango, ozwi elongi, otie na miniature, otie elongi ya moto, otie, obandi kofinga moto wana na nkombo. Non, c'est pas bien, aza moto alembi. Esili mpe kaka te, après kaka interdiction tomoni quand même bavideo ebimi nde bafingi bato même ti bato tokende do tokende bona. Te, nayebi, nayoki bafingi président Elombe, tout consort parce que toyebi te soki efingamaki avant ou après. Wana nde na Nzambe te mpona juge, sauf que tomoni message ekoti so 15 heures, so 16 heures, toyebi te soki eyida bavideo esalamaki, bato bamontaki. Mamsi asilikaki mpo aleka ayoki bafingi président Elombe. Bango nayebi te, monka message est Ndesi président Elombe, moto ya mayele, papa na biso. Eh, kilo to nini yango tomelaki nini? Po tofinga président Elombe, nayebi te nani afingi président Elombe. Ndesi nga nayebi te nani afingi président. Bongo tali komoni nani afingi, oyebi te? Te, nayoki nde Gabi alobi ndenge nene mpe alobi yango, nga siko nalobi parce que nga nayebi te eloko neti nayoki kaka bafingi motu boye, zala na place, bafingi motu boye, motu lokola président Elombe, kofinga ye par rapport à quoi? Papa aza na mayele ata avanda na bakonzi, kofingela président na nini? Nzambe asunga biso kaka koto tokokende. Okwei, ozotambola kaka okwei, tension. Oh. Ah, ye nde mama oyo abokolaka baorphelin ye nde abokolaka baorphelin awa ye mpe susu azobela ah nzambe tika maladi mama tika maladi nga mpe nazwaki temps moke nga mpe oyebike nabelaki moke nde nazwaki temps lelo jour anniversaire na nga abi te naluka bana na koluka numero na yo na telefone luka lokwa na change telefone donc on dirait telefone numero na yo etikali na telefone na yo mosusu naluki naluki mpo nabenga yo nakoya lelo ndongo natindaki moto ayeti awa eh, aya koyebisa bino ke naoya eh. Merci, merci, Eh. mama. Nkolo amona yo. Amen. Mokolo na yo oyo ekokisami lelo Nzambe abakisa lisusu. Amen. Na buku ya souvenir Nzambe amona yo. Amen. Mosala oyo osalaka ezali moke te, ezali monene. Olesaka bango, olatisaka bango, omelisaka bango. Ata boya masuba bazalaki kolala na nsima, topesaki bango bamusi. Oyo osali mama elekaki. Nzambe wana akanisela yo, atika yo te na mosala ozokende na baprojet na yo na makambo nyonso tokosala baobstacle ya satana nyonso to ezala mosika na yo. Amen. Oyo akomeka yo retour eza ya ye. Oyo akoti na bilanga na yo ah, ayebaka te bilanga wana ezali ya Nzambe. Surtout bakongo na mibale moko ya monene wana. Ah, Nzambe amona. Amona yo mama. Azinda mpenza na esika oyo azotimbola. Oyo nyonso to mama ata ngai oyo atekaki ndako wana lelo tolobaka aza na morgue. Oh. Eh, aza na morgue. Eyaki kokweyisa biso ame toye kotala nga abi te mama Gabi soki tobengi bomoni ezorate ezorate nga bi te oyo ezosone boye mama Gabi ndenge abelaki toyebaka ata ba état de santé na ye. Bana oyo baye deux fois batiaki na telefone bazozwa yo te mais nayaki ngai botia ata losambo po bana nde groupe de prière eyaki kokita. Vraiment. Ntango groupe de prière eye kokita nde toye komona makambo ebele oyo bana baza kosala awa. Eh, ngabi ngai te moko na moko akokima ye moko. Eh, oyo ya malamu bakotikala, oyo ya mabe bakokende. Mpo mosala oyo eza mosala monene. Moto alongoli di makuta na ye ake nango na babusiness te, aye nango kati na esika oyo vraiment bokoki kozala te, bokomisa Nzambe. Nzambe oyo aza na likolo alingaka prière oyo ezali sans tache, ezali yango wana. Soki otali yango na Jacques 1:27 okomona yango prière oyo bamama bazali kosala awa. Biloko kuna olalaki na nsima, bomoni ndenge bozalaki, batomboli bino, bakamati bino, bamatisi bino esika bongo bokokamata, bozongisaka mabe. Eh, eh, mabe eza ya bana na Nzambe te, fo kobondela kaka kaka prière wana ndenge ezalaki kotia bino na losambo, kotia na losambo. Bana biso Nzambe bakimi. Totikali to kotia bino mpe kaka na losambo. Mokolo ezalaki wana neuvième esili, makambo nyonso esili, ngai nde kolota kende abi bon yo moto otelemaka na makambo ya bato okangi nga. Ngabi ata bokangi nga me Nzambe ayebi ye moto akobikisa. Tokomi na ntongo nango wana bilamba ebandi etondaki, ah savon eza te nini te ti naye kobunda natindaka savon ndambu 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 mpo solo wana esila, surtout ya bamasuba. Ntango naye kotia mpona kotanda mama ekomeli nga ngai nakokaki te. Nzambe wana aza bolingo, asali grâce. Lelo nga naye komona mama Gabi, ah oyo efungwami na se, efungwami na ye. Amen. Matambelo place otie awa Nzambe amona yango. Amen. Aningisa trone na ye. Amen. Mpenza man ekweya liboso na yo lokola Amen. mbula. Bisika nyonso tokoleka kozala moto oza mokila te. Amen. Oyo nyonso to azolanda yo na nzela na yo mokonzi Nzambe, mokonzi Yesu Kristu. Oyeba kotinda baflèche mpe bambanzi mopanga na yo elanda bango, etika bango te. Oyo aza kosupporte kolandela bana na Nzambe bongo, papa, yo tika likambo oyo, kota na bilanga oyo, kota na bilanga Magabi, kotika ye te. Bisika nyonso to azali, yo zala na ye, obomba ye na se ya mapapu na yo lokola soso abombaka bana na ye. Zala na ye banda lelo kino bileko na bileko, opusa mpe mibu na ye lisusu. Tala oyo osungi papa, kende mobu oyo na mpasi wana yo oyaki kokota, lelo oyo abikisami, kobikisama ye abikisami, aye kokota kati na esika oyo lisusu, akaniseli bana na yo. O Yezu Kristu, yaka, landa ye, landa mpe baye nyonso tu bazali na ye, kotika bango te. Kota bamama Marie Claire, bamama Marie Claire, bamimi Ngwango, bango nyonso tu mama. Baya mete ya ngunda. Nzambe na lola, mona bango, atika bango. Bazali ba Ivete, ba Julana Thomas, balingi bana mingi. Baesinga mama Gabi akende nanu boye na décembre lisusu nde tokosala mpenza nyonso, bacarton, basoso, banini banini, nde moi na ye nanu. Merci bana, ale boyembelanga joyeux anniversaire. Bovandi boye nini? Komonanga kala. Madebo, Madebo. Ah. Madebo oyesu monene boye, Madebo, ndenge nini? Yembela Magabi joyeux anniversaire. Bango nyonso tu bayemba, bango botape bana bayemba, botya mpe nini pa bana. Madebo, bengaki Mama Gabi. Ozwa bana te, ozwa bana. Mama Gabi. Madebo, Madebo ye matinga koli abandi. Eh, mama, oyambi biso awa na nkombo ya Gabi, tokoyeba nkombo nani mama? Mama Eugénie Mbala. Ya Gabi aza moto afungoli ka porte mpo lupango eyamba bato désormais. Besoin réel, parce que mama olobi déjà, mama Gabi asala mwa mingi bamatela biloko, mais mpona sikoyo na bandeko baolanda biso, besoin réel ya ndako na yo na bana eza mpenza nini? Ah, mama Gabi, tobosanaki yo ntango toyei kosinale. Mama, tata lopango omoni te, lopango mama oyo asa ateka. Ateki susu? Ateki kuna na nsima. Tomoni baye baye balingi babimisa bana nde nani na biso awa, assistant na social na biso akimi mbango kuna na commune, ake koyebisa awa, baye baye kojudiciaire nde okokosala bongo te, bana bazali awa. Bongo bourgmestre abaki asombela bana esika yango. Mama yango alobi ya kokoteka lopango na leta te. Eh, akokoteka na leta te. Mondele, ça va? Bana bakolikoli, baye minene. Yango wana susi toza nango awa, tozolukaka tobongama, Nzambe asunga biso tokoka kozwa adresse mosusu ya sika na bana mpe. Bisika ngo nyonso bazotekaka kaka, bazotekaka kaka. Moye te. En tout cas, ntango mosusu Nzambe alingi asala bilembo na ndenge na ye, baforsaka Nzambe te, mais tobunda kaka toyeba soki alingi nini. Nde yango wana bana nde ndenge bazali asusi na bango, surtout savon, lokola bana bazali na bana masuba, pasi ezali, surtout savon eza na bango pasi. Kaka likambo toza nango makasi, surtout likambo ya esika na likambo ya basavon wana. Kolia toyebi kende ntango nyonso mama Gabi atindaka, abongamaka na yango, abosanaka bana na ye te. Nzambe nde atia ye loboko. Donc nde tonyaka na biloko, faut tobakisa savon. Ngai natiaka yango ka te, faut tobakisa sikoyo savon, savon mpe ezala, c'est ça. Nzambe apambola mpe bino. Amen. Amen. Obosanaka mama Gabi te mpo ye nde aza kosoutenir biso. Soki bofungoli epa na ye, ye abosanaka biso te. Mokolo ya lelo lokola toza kofete. Babi prière elekaki. Makambo ezalaki yango moni prière. Basalaka bien batika baoyo adie na fin. Oh, yo ozwi te? Azwaki. Fourchette. Bana mwa mpe mingi te ekoka bango. Venez. Cédric, misu bapandela bango ba jus. Tobeta sho tokenda. Tika ba fourchette. Fourchette. Biloko biaka boye na marina laba. Auta Lubumbashi ye. Te. Wapi? Ah. Yewa. Ah, mutu courant ezanga te te courant pende ezali. Naoki mungu so ekoki. Fourchette. Ça fourchette te mama. Papa Henri. Naoki mungu. Ah, bakisa. Pembe tozo pesa likabu. Esili. Sego boni. Bien. Eh! Sego boni. Merci, merci naza na orphelinat. Naza na kati ya orphelinat awa na na bana. Tozokabola gâteau. Esengo makasi. Hein? Eh, nga nazala pano kuna jeudi. Eh. Ah. 23 parcelle oyo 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 Marie nani Marie naza nango. Oyo ya liboso to ya sikoyo? Mbongo ekoki. Oh, wana mbongo mbongo ezalaka nango banda kala ye nde ayaka kozwa te o. Nene. Ah. Nene leki ya Gabi. Nasali nini? Olokela likambo. Nene leki ya Gabi. Nateki lokola lokola 3 parcelles. Eh, nene oyo kasi ni loso. Bayelaka mbongo lokola ya 2 parcelles. Biso ba mongo toliaka. Okosi bino ba mpo ma ba mongo. Compte ya mama Jeanne wana eza mbongo moko evanda banda kala tokutanaka te tokutanaka te tokutanaka te. Yo napesaki ye samedi. Non ba gâteau so ekoki mungu. Naza pa na okuna naza na mbongo. Bini bango basali nini? Biso. Soki na moka ba. Ok. Ya masa. Jeudi na oya. Ozoke na kimia. Napesi bakoko. Nalingaka nde babo. Oyo na montre ko. Nalingaka nde babokila lokondo. Eva pekato. Bokila lokondo te yango. Naliaka na sani. Namekaka nayoka so mungu ekoki. Bana basili. Eh, koko même t'as déclaré. Koko déclaré gâteau. Petit koko gâteau te. Gâteau koko. Yango. Babandaka biloko mbamo. Exemple oyo biso tolanda esala kitoko makasi. Voilà. Ya Gabi, plaisir nini ozali nango na ce moment? C'est d'accord, biloko. C'est vrai, on va partager. Sandra, wapi biloko ya pilipili longola. Oye kopartage ce moment pour l'anniversaire na bana. Sandra. Ndenge ozotala bango en ce moment, elongi ezomata vraiment na kati ya motema ya Gabi. Non, normal, nga sina mesana. Oyo komata wa ye lelo. Nga na mesana deja na bafele. Non, non, c'est un jour spécial. Na mesana nango deja. Nayakalaka deja bajour ba anniversaire. Nabandaka na les compassions. Les compassions. La compassion. La nini? La compassion. La compassion, pardon. Nabanda mi kokende kuna. Après l'heure baye kotinda nga, baye kobenga nga mpona sala tumba tumba na epa na bango na matete kuna liboso kuna. Naye komona ke a a a pasi eleki la compassion deja nasi napesi bango bato ebele. Naye komona ke a a a mpenza pasi eleki mpo bazala na bacarton. Baolapa na bacarton nga di te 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 te. La compassion lokola napesi bango bato ebele basuka nanu wana. Nga nakota na makambo ya bana. Ozomona nde nakota ye makambo na bango, nakota ye bango mpa baolala na bacarton na se, nasomi bamousse, naye kotika babiloko. Donc nga linga so na ye boye bazanga pa madesu te. Ata na ye te natindaka ata geta kende otika madesu. Nalinga bazala madesu mpo madesu oyebi otya yango na moto, ata mafuta mbila bolandisi ata nini bana basali nini balie loso bana balie. Nalingaka te mpena kozangisa madesu na loso. Yaka lobi ke voix na yo eyokamaka makasi. Tokoti awa, tokoti problème oyo yali bauti kuna, problème ya ndako wali, problème ya ndako. Mwa message na bandeko bazolanda, peut-être certainement mongongo na yo motu moko koyoka de façon ke likambo oyo ya kozanga esika oyo ekoka kolonga na kati ya orphelinat. Vraiment Nzambe asunga, Nzambe asunga mpenza, Nzambe asunga baoyo nyonso tu basungaka baorphelin. Nayebi ke bosungaka baorphelin mingi. Vraiment boyoki biloko mama ndenge alobi, parce que place bazalaki kuna batekaki mpe lopango kaka boye. Awa mpe batekisi lopango. Oyo aza na motema ya malamu. Mama, garantie ya combien? Dis-moi, ndako ya 250. Ndako ya 250. Lokola 2500. Oyo aza na motema malamu. Chuchu Luambo 100. Juliana Thomas moi 100. Mama Marie Claire moi 100. Mama nani, nani Mimi Ngwango, Yagode Chumbu. Baza ebele ba mama orphelin, baza ebele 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 ba Juliana Thomas. Baza ebele ba mama oyo basunga ba orphelin. Basunga ba orphelin baza ebele. So batie moi 100 100 100 100 100 100. Mbongo ya 2500 ekoka nango. Ekoka nango vraiment tosunga ba orphelin so bazo esika kofanda. So bazo esika baza esika kofanda te ezala pasi mingi. Donc nga kuna lobi yango te bayoki nde ebimi na monoko ya mama. Voilà. Plus ya Gabi pour célébrer anniversaire non na orphelinat. Tout le monde au début ezalaka ba comédien anniversaire ezalaki bien mouvement moko boy. Bo benga na bino ya bino bo louer salle moko boy beza quelque part. Mais tout le monde moi vent oyo ya ba orphelinat. Et plus ya ya Gabi aza orphelinat na jour na ye anniversaire. Eza ko sala vraiment ndenge nini. Disons linga na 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 ba orphelin. Eza nini idéologie yango penda plus na bato balandaka bino koevite fete ya kosangisa bacollègue na yo, mais kolinga koya na orphelinat kofete na baorphelin eza mpenza nini par rapport à na bandaki kofete nanga na bato, mais to namoni ke bato balingi nga te, basala hypocrisie nde bamoni oyo basekisi na nsima na yo, basali yo boye, obenga moto ozoyemba na nsima na yo azojota yo, mais bamoni asekisi yo, aosala eloko moko basepelisa bato oyo oyo bazomona baomona baosala yanga mabe na be na miso te. So naza na mbongo na wana na orphelinat afete na baorphelin. Donc ezalaka plus mpona koevite kimotema mabe na milieu na bino. Na boyi nalingi mpe te ke oyo moto moko akebela libumu kuna oyo po akifeta Gabriel loka bato baoluka kolukanga makambo. Na préféré naya nango na orphelinat po orphelinat moto aya kotya oyo moto abelaki asalaki boye aza te. Message na bafanatike na yo par rapport ya mokolo ya lelo oyo baza surpris, bayebi yango lelo, bakobenga yo mwa bafleur, mwa cadeau, parce que cadeau esilaka te. Nini okoloba na bafana? Donc bafani na nga, anniversaire na nga eza lelo. C'est bon. Batia ba bougie, au soufflet. Bougie à l'air. Akomi nani? Mais ata kutu basombi te. To bayembela ye. Bafongola kuna. Balongola saki okoya nani? Ya Sandra. Nakofungola. Nazomona kuna. Longola na se, longola na se. Simbela. Rosi. Bien. Elamba te. Alors ça, ata lokola souffle, toyembeli. Te, na osala lokola souffle te, nini eza te, na souffle te. Nini eza te? Mais il faut basomba bougie. Te, bakata kaka gâteau. Gâteau nini? Nyonso tosomba kuna bougie eza te. Embeli ya yo bokata. Mama na ngai, mbeli eza te, nini eza te. Ah. Bayela biso ata mbeli. Est-ce batekaka gâteau bongo boza na mbeli te, boza na bougie te? Ah. Toti na S4. Te, bato basonga basomba bougie na nini? Na nini eza te. Basenga te nde yo kita. Okonfirme likambo oyebi te. Eza te. Odali ando sele geta bato nasomba ndenge. Makambo gâteau toyeba yango lelo. Bana yango te. Cédric, yo otuna ye bougie na mbeli. Babe eza te. Même na bafourchette ekokata ata moko. Aya na mbeli. Boteka gâteau, boteka mbeli te na sens. Eh, Madebo, omemi ye. Eh. Pamela, s'il te plaît, kata partie. Nzambe na nga. Nani boja kokata ka boye, pardon. Ta ezoleka. Mpenza retard. Mama, bokata ko. Ye ndenge tobandaka se mokolo nini ti? Te, bokatakata bopesa bana. Nga te. Ya souffle te. Kata ndambo ndambo po eza ebele. Ah, bafourchette. Fourchette ezali. Bafourchette yango nde pa mama ye mo aza na fourchette. Venez prendre. Oyaka kozwa gâteau, oyaka kozwa gâteau. Yebisa bango moko moko tia bango esi. Baleka lekisa bango tala leka kuna. Babi prière elekaki. Makambo ezalaki yango omoni priere basalaka be batika bango ya bien bafrère. Oh, yo ozwi te? Fourchette. Allemagne kendaka nango nde. Bana mwa mpe mingi te ekoka bango. Venez. Cédric, misu bapandela bango ba jus. Tobeta sho tokenda. Soko ba fourchette. Fourchette. Biloko liaka boye na marina laba. Auta Lubumbashi ye. Te. Wapi? Ah. Yewa. Ah, mutu courant ezanga te te courant mpenza ezali. Nayoki mungu so ekoki. Fourchette. Ça fourchette te mama. Papa Henri. Nayoki mungu. Ah, bakisa. Mungu so ekoki. Pembe tozo epesa likabu. Esili. Sego boni. Bien. Eh! Sego boni. Merci, merci naza na Tika pe bebe orphelinat. wana, tika pe bebe wana. Naza na kati ya orphelinat awa na na bana. Tozokabola gâteau. Esengo makasi. Hein? Eh. Nga nazala mpona kuna jeudi. Eh. Ah. 23 parcelle oyo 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 Marie nani Marie naza nango. Oyo ya liboso to ya sikoyo? Joyeux anniversaire. Mungu ekoki. Oh, wana mbongo mbongo ezalaka nango banda kala ye nde ayaka kozwa te o. Nene. Ah. Nene leki ya Gabi. Nasali nini? Koloki ya likama. Nene leki ya Gabi. Nateki lokola lokola 3 parcelles. Eh nene ozwi kasi ni loso. Bayelaka mbongo lokola ya 2 parcelles. Biso bamongo toliaka. Okosi bino makambo okoma ba mongo. Compte ya mama Jeanne wana eza mbongo moko evanda banda kala tokutanaka te tokutanaka te tokutanaka te. Yo napesaki ye samedi. Non ba gâteau so ekoki mungu. Naza pa na okuna naza na mbongo. Bini bango basali nini? Biso. Soki na moka ba. Ok. Ya masa. Jeudi na oya. Soki na kimia. Napesi bakoko. Nalingaka nde oyo babo. Oyo na montre ko. Nalingaka nde oyo babokila lokondo. Eva pekato. Bokila lokondo te yango. Naliaka na sani. Namekaka nayoka so mungu ekoki. Bana basili. Eh, koko nde mutu adeklare gâteau. Koko adeklare gâteau. Opesi koko gâteau te. Gâteau ya koko. Yango. Babandaka biloko mbala moko. Eza exemple oyo biso tolanda, esala kitoko makasi. Voilà. Ya Gabi, plaisir nini oza nango na ce moment? C'est d'accord, la biloko. C'est vrai, on va partager. Sandra, wapi biloko ya pilipili longola. Oye kopartage ce moment mokolo anniversaire na bana. Sandra. Ndenge ozotala bango en ce moment, elongi ezomata vraiment na kati ya motema ya Non, normal, na sina mesana. Oyo komata wa ye lelo. Nga na mesana deja na bafele. Non, non, c'est un jour spécial. Na mesana nango déjà. Nayakayaka déjà bajour ba anniversaire. Nabandaka na les compassions. Les compassions. La compassion. La nini? La compassion. La compassion, pardon. Nabanda mi kokende kuna. Après l'heure baye kotinda nga, baye kobenga nga mpona sala tumba tumba na epa na bango na Matete kuna liboso kuna. Naye komona ke aa pasi eleki. La compassion déjà nasi napesi bango bato ebele. Naye komona ke aa mpenza pasi eleki mpo bazala na bacarton, bolapa na bacarton. Nga di te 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 te, la compassion lokola napesi bango bato ebele, basuka nanu wana, nga nakota na makambo ya bano. Ozomona nde nakota ye makambo na bango, nakota ye bango mpa bolala na bacarton na se. Nasomi bamousse, naye kotika babiloko. Donc nga linga so na ye boye, bazanga mpa madesu te. Ata na ye te, natindaka ata geta kende otika madesu. Nalinga bazala madesu mpo madesu oyebi otia bino na moto, ata mafuta mbila bolandisi ata nini, bana basali nini, balie loso, bana balie. Nalingaka te mpena kozangisa madesu na loso. Yaka lobi ke voix na yo eyokamaka makasi. Tokoti tokoti problème oyo yali bauti kuna, problème ya ndako walisu, problème ya ndako. Mwa message na bandeko bazolanda, peut-être certainement mongongo na yo motu moko koyoka de façon ke likambo oyo ya kozanga esika oyo ekoka koleka kati ya Vraiment, Nzambe asunga, Nzambe asunga mpenza, Nzambe asunga baoyo nyonso tu basungaka baorphelin. Nayebi ke bosungaka baorphelin mingi. Vraiment, boyoki biloko mama ndenge alobi, parce que place bazalaki kuna batekaki mpe lopango kaka boye. Awa mpe batekisi lopango. Oyo aza na motema ya malamu. Mama, garantie ya combien? Dis-moi, ndako ya 250, ndako ya 250 lokola 2500. Oyo aza na motema malamu: Chuchu Lwambo 100, Juliana Thomas moi 100, mama Marie Claire moi 100, mama nani, nani, Mimi Ngwango, Yagode Chumbu, baza ebele. Bamama baorphelin baza ebele ebele ebele. Bajuliana Thomas baza ebele. Bamama oyo basunga baorphelin, basunga baorphelin baza ebele. So batie mwa 100 100 100 100 100 100, mbongo ya 2500 ekoka nango, ekoka nango. Vraiment, tosunga baorphelin so bazwa esika kofanda. So bazwi, baza esika kofanda te, ezala mpasi mingi. Donc nga kuna lobi yango te, bayoki nde ebimi na monoko ya mama. Voilà. Plus ya Gabi, kocélébrer anniversaire nango na baorphelinat, tomonaka au début ezalaka bacomédien, anniversaire ezalaki mpena na mouvement moko boye, bokobengana bino ya bino, bolouer salle moko boye obe eza quelque part. Mais tomoni mwa vent oyo ya baorphelinat, et plus ya, ya Gabi aza orphelinat na jour na ye anniversaire, eza kosalama vraiment ndenge nini? Disons olinga na baorphelin, eza nini idéologie yango mpenza? Plus na bato balandaka bino, koéviter fête ya kosangisa bacollègue na yo, mais kolinga koya na orphelinat, kofêter na baorphelin, eza mpenza nini par rapport à? Na bandaki kofêter nanga na bato, mais to namoni ke bato balingi nga te, basala ekoki nde bamoni oyo basekisi na nsima na yo, basali yo boye, obenga moto ozoyemba na nsima na yo, azodioka yo ele bamoni asekisi yo, asala eloko moko basepelisa bato oyo bazomona, baomona baosalanga mabe. Nabe na miso te. So naza na mbongo na na oya na orphelinat, nafêter na baorphelin. Donc ezalaka plus mpona koéviter kimotema mabe na milieu na bino? Naboyi, nalingi mpe te ke oyo moto moko akebela libumu kuna oyo po ayaki fête ya Gabriel. Loka bato baoluka kolukanga makambo, na préféré naya nango na orphelinat, po orphelinat moto aya kotya oyo moto abelaki asalaki boye aza te. Message na bafanatike na yo par rapport ya mokolo ya lelo, oyo baza surpris, bayebi yango lelo, bakobenga yo mwa bafleur, mwa cadeau, parce que cadeau esilaka te. Nini okoloba na bafana? Donc bafani na nga, anniversaire na nga eza Oh, Yahweh kumama.